pasi pe mawa mokili mawa te la famille makambo ya pasi makambo ezosala pasi mingi na motema kande na lobaka kande na betaka masolo la famille na Congo na biso tolala kaka tolamuki na dossier ya sika chaque fois que tolamukaka dossier ya sika ekotaka kandenge tozalaki awa na dossier ya ndeko na biso Falon oyo akendaki kokufa kendai kokufa na mobali mosusu mwasi ya libala kendai kokufa na mobali mosusu bandeko na ngai dossier wana euti kosila sikoyo tokomi lisusu na dossier mosusu ba dossier ezalaka nango ka kilikili ba dossier eyaka kandenge bato ebele toyebi ke no pasteur Mike Kalambai aza na concert na ye le 27 juillet mais na concert wana bandeko na nga eye na ba dossier ebele eye na makambo penza ebele kandenge na lobaka nga moko la famille ba dossier mataki olinga te bam dossier ekomi nango kokota soki dossier pe ekoti moyen pi biso to vanda nye ezali te Mama 2024 Gavker to yelibino solution pour na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante Gavker to zalina solution yo oyo okota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ba papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis posa ya mwasi ekima yo kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total pour la maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo. Moi sensibilisation kandenge zalaka Gavker ayeli bino ba masolo ya kitoko Gavker ayeli bino ba makambo moko ya bien Gavker aye pona lobiko papa mama de partout landaka étoiline Ines TV en tout cas soki ozoyoka na nzoto na yo ozomi yoka bien te oyoka neti kolemba oyoka nzoto esalaka yo pasi to nzoto na yo kokwanza nde kokwanza benga Gavker azawana azo sunga na baka ebele ezala bana otolobaka mwana akoti na yeso ki nini kane to monaka obésité bana baeba zo ya munene o comprendre te mwana zo lia biloko ya bien mais mwana zo ya kayoka munene to yo moko zo ya kaka munene consulter Gavker aya kosunga yo na système moko ya bien. Salut chers boutchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoiline Ines TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis le bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers bouchos, chers abonnés et chers connaissances, yalelo penza na meme libino papa na biso Patrice Ngoi Musoko. Nini ezoleka makam nini esali ke non lelo to ya kobeta masolo. Avant na kota na mwa mozindo ya makam nyonso ekozala malamu na ya nanu ko sensibiliser batu nyonso ya sika. Si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne.
aimez la vidéo la famille, commentez et partagez et que ça la biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bande konanga kande na lobaka ezalaka toujours et encore malamu mingi soki ozolandaka biso zala penza ya kovanda bisika nyonso olandaka Etoile Ines TV zo penza kiti na yo vanda tango ozovandaka wana tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa jus na yo pembeni, tia mwa sucre na yo pembeni. Kote mosusu ka ndenge tokendaka, kote mosusu ka ndenge tosalelaka, talela PR mwa biloko kolia ezangaka nango te na système moko ya kitoko. Bambote nanga na ye moko Linda Bukulu ya balinda, bambote nanga na Madame Gracia Mpoi, bambote nanga na ye moko Mama Lisi Mpetu ya balisi, une femme vertueuse na système moko ya kitoko. Bambote na Madame Madrine Mafuta depuis quelque part, Mwasi Nzombe, bambote na Madame Judith Diampo Visa et pourquoi pas Maman Eugénie Zemanga, sans oublier Madame Vicky Mambonzo depuis Sénégal na système moko ya bien. Voilà. Toye lisusu lelo na papa na biso Patrice Ngoi Musoko bande konanga makambo ezali kande na lobaka toujours soki omoni totie mutu na miniature totiaka na luenge te totiaka parce que toyebi que ba makambo eza ba matière eza ba nungu eza yango etindaka biso toya kosala émission na système moko ya bien. Et du coup, quand ndenge tomona biso nyonso mwa vidéo ya muke e bando circuler sur les réseaux sociaux, moyen na tiela bino ba maloba ezate vu que na sala déjà ba émission mwa ebele hein, na sala émission mwa ebele eza na mwa ba maloba ya batu. YouTube pe alingaka bongo te kotiaka ba maloba ya batu mingi ekolukelanga ba makambu yango bandeko nanga moyen na tiela bino ezate. Video wana ezalaki video ya papa na biso Patrice Ngoi Musoko na video wana premièrement abandaki ko kumisa papa na biso Mike Kalambai alobi en tout cas c'est un pasteur oyo azalaka social très cool très humble ayebi ko respecter mikolo ayebi ko reconnaître batu o bayemba kala azalaka peut-être ceux qui azana moi difficulté au mona ake epai ya ba légende o bayemba déjà kala komba papa na biso Patrice Ngoi Musoko, ba frère Matou Samuel, ba ndeko na biso José Nzita parce que dès le départ avec le pasteur Mike Kalambai tango abimisa album asika ya liboso na interview moi je me rappelle na landa interview wana pasteur Mike Kalambai aloba ye mutu a inspira ye na makambo koyemba c'était le frère José Nzita. Nde mutu penza a inspira ye makasi. Congolais, Congolaises, partout ozali kotala biso toyeli yo offre oyo ezali na kati ya maluku vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15 awa na kati ya commune ya maluku ba terrain oyo ezali kitoko ezali na emplacement ya bien ezali plat ezali ba terrain oyo ezali na problème ata moko te. Andeko na biso ozali kotala biso contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino contactez biso pour na ba précision ba terrain oyo ezali kotekama na $350 ya pamba na $350 ya pamba ozwi terrain na yo ya 20 mètres sur 15 et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozosomba à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata, vous avez la possibilité il y a kofuta ndambu. Voilà opportunité yango na porte yanda kunayo. Contactez ba numéro na biso o ezali affiché pour na beaucoup plus de détails. Sensibilisation quand ndenge ezalaka la famille ba mapango yango yo nga na kolemba na ngate parce que na boy lobby to après lobby eyaki no mama Etoile yo pesa ka ba conseil ya mabala opesa ka ba conseil ya ba prière mais opesa biso ba conseil te ya kosomba bandako na ye ko sensibiliser bino la famille en tout cas ekozala malamu bo sombela bana na bino ba mapango sombaka sombela ka bana na yo lupango la famille ezalaka toujours malamu mingi lupango o eza 350
$450 ya pamba. Ata soki oza na mbongo ebele te oza kaka na $400 omisombela. Sombela bana na lupango bando tongisaka malembe. L'essentiel oyebi ke bana nanga baza na mwa bisika ya kovanda. Ndenge toza boye eza na bandeko na biso mosusu oyo bazwaka bambongo. Eza pe na bandeko mosusu bandeko nanga oyo pona komona ata $50 oyo na fin du mois ezalaka pasi. Yango soki de ton côté nzamba sunga yo oza na mwa quelque chose ozo simba kanisela pe avenir ya bana na yo ekozala malamu mingi. Voilà. Kande na bandolo ba makambo pasteur Mike Kalambai ye muto inspira ye ezalaki papa na biso José Nzita. To yebi ke mwa mbutu ekotaki na manda ya liboso ya président Nabiso Félix Tshisekedi, à qui d'ailleurs nous saluons en passant, moi mbutu parce qu'il fallait que le frère José Nzita akende kokutana na président Nabiso mais et yaki kosala que non papa Nabiso azalaki moi occupé alors appelle qui message ndenge bakutana ki na frère Mike Kalambai. Alors tango pe pasteur Mike Kalambai a passé un message et pas ya papa Nabiso José Nzita et salaki moi mbutu mais ba régla na bango situation wana solola na bango makamnyoso ekoma nango ok. Lelo oto ekomona kandenge na lobaki papa na biso Patrice Ngoyi Musoko kandenge abano lobaki no pasteur Mike Kalambai aza moko ya ba pasteur moko ya ba musicien ya sika oyo aza na respect makasi aza na considération makasi aza mutu moko azalaka humble très social. Alors déjà ebele ya batu komona ye bongo komona papa na biso Patrice Ngoyi Musoko baye komona ye pe na mwa manifestation oyo basalaki na majabu tomona ki batu ebele bakendaki ba papa na biso cool matope bazalaki kuna tomona ki ba papa na biso kandenge na lobaki na mission nanga mosusu papa na biso c'est qui encore son nom frère Matou Samuel azalaki kuna bakendaki kuna pona ko soutenir pasteur Mike Kalambai. Après concert ya Moïse Mbiye, tomona ki pe papa na biso Patrice Ngoyi Musoko ayaki ko sensibiliser batu bakende ko soutenir Moïse Mbiye. Et lui aussi azalaki kuna na jour à concert. Alors toyaki komona mwa mbutu mutu ali boso on alanda kutu émission ezalaki papa na biso Denis Lessé ayaki sur les réseaux sociaux pour na koloba ke non est-ce que bo mona papa na biso Patrice azana mbongo akufuta Stade des Martyrs pour akota concert ya Moïse Mbiye bango kuna bakota kaka ofele baza batu moko bakota na bango kuna ofele. Alors déjà na mitu ya batu to na ba commentaire ya batu ebele ya batu déjà ba commenter balobi bango balinga biloko ofele mataki kitaki batu mosusu ba commenter bongo. Bon ngana salela yango émission te parce que na mona ki kaka bino moko boyebi prophète Denis Lessé aza mutu moko ya kotaka na makambo ata oyo etali ete omona kokota. Et du coup awa tango peto ekomona mwa vidéo kane na lobaki vidéo ezo circuler oyo papa na biso Patrice Ngoyi Musoko azo sensibiliser batu bakende na Stade des Martyrs na jour ya concert ya pasteur Mike Kalambai. Na ekomona pe ba commentaire batu bakomi koloba ke non ye pasteur Patrice Ngoyi Musoko akomi ko sensibiliser batu bakende kuna parce que ayebi ke na jour wana akokota na lisusu Stade des Martyrs ya ofele akokendo vanda na VIP ya ofele akufuta te yango wana akomi ko sensibiliser batu ba mona ke non alingaka pe pasteur Mike Kalambai mais de l'autre côté alingaka yete la famille ngana lobaka eza makambo mosusu mosusu na boya kakutu kosala analyse parce que tant tosalaka analyse tokotelaka mutu te eza kaka oza na osala musala na yo kaka mais eza na ba émission mosusu bandeko nanga bo excuse nga il faut toloba penza. Est-ce que boyebi ke biso ba congolais tokoma na comportement moko ya mabe ya koyaka kobebisela baninga mosusu ba réputation boyebi yango biso ba congolais tokoma bongo. Donc totala lisusu réputation ya mutu te s'il s'agit que oya kosambwisa mutu sur les réseaux sociaux omona batu mosusu ba oya na pete nyonso. Connaissant le frère Patrice Ngoyi Musoko na lobango aza moko ya ba musicien oya bando yemba depuis kala oya lalaka na mbongo alamuki na mbongo
lelo oyo soki papa na biso Patrice alobi ke non na okende Belgique a okende sans problème. Soki alobi ke non lelo na okende soki États-Unis a okende sans problème. Soki alobi ke lelo il faut na lia na restaurant moko ya VIP a kolia sans problème parce qu'il a de l'argent. Bino bokanisaka ke papa Patrice aza muntu moko ya bisenga senga. Azala muntu ya bisenga senga te. Aza muntu ya bisenga senga te, s'il vous plaît la famille. Bon confondre makambo mosusu te. S'il vous plaît, papa oyo amipesaka respect ya makasi. Mais na communauté na biso ezalaka toujours bato balingaka toujours kosambwisa papa oyo. Na yebaka te pourquoi. Mosusu na lingaka kutu na mituna pourquoi biso ba Congolais to lingaka kosambwisa papa na biso. Est-ce que nenge bozabo ebokanisi ke papa Patrice azangi mbongo ya ye kofuta batike akota na stade des martyrs afuta penza VIP? Mais azana bambongo na ye ebele. Est-ce que azaka obligé okota stade des martyrs? Est-ce que yango stade des martyrs ozala lola jour wana soki okoti nde yo pe okokende lola? Mais la famille totika biloko ya bongo s'il vous plaît. Eza lisusu bien te. Mosusu bomoni biso ba Congolais tokomi kolekisa. Eza ba biloko mosusu wi na boya kananga koloba mais eza na ba biloko mosusu il faut to yebisana ka ba vérité. Eza bien te. Ata soki akei stade des martyrs ye kaka, ata soki akete ye kaka. Mais biso batu mosusu tomonaka soki makambo mutu soki asali mwa likambo tokomi kotala sima. Donc na sima wana aokota stade des martyrs ofele. Papa Patrice azana bambongo pour votre information. Pona bandeko mosusu ba yebaka te. Pona bandeko na biso ya ba Congolais o ba yebaka te ke papa Patrice azalaka na mbongo na ye ko informer bino. Azana bambongo papa oyo. Kandenge bomonaka e bongo. Aza papa moko asimba kambongo. Est-ce que bosi bomona papa Patrice aye sur les réseaux sociaux ko senga batu mbongo? Bomona yete? Asenga ka mutu mbongo te? Bosi bomona to bomona bana na ye bazo ya ko senga mbongo sur les réseaux sociaux. Baya ko senga mutu te. Aza na bambongo na ye papa o ndenge bomona. Aza papa moko azaka na ba principe de vie, aza na ba logique na ye. Alors s'il vous plaît, nalobaka toujours mutu na mutu zaka na ba limite na ye. Ezana ba makambo susu boyebi ke ya papa Patrice ata soki tolobi bongo akoya koloba te. Mais ezaka na jour mosusu bandeko nanga ekoleka. Alobi non, enough is enough. S'il vous plaît la famille to pesa papa oyo respect. Aza papa oyo azana bana o basi bakola. Aza papa oyo banda ministère na ye depuis kala. Na kilelo oyo. Kandenge to benga bango ba légende na musique gospel, oui, aza légende ya musique gospel. Abandi koyemba lelo te. Abanda koyemba depuis kala, alors to pesaka ye respect. Bisika nyonso azali. Ata soki olingi obimisa makambo moko boye na munoko. Mosusu tala yo moko omilobela. Papa o soki na lobi bongo eske ko simba to ko simba te. La famille ekozala malamu mingi. Bablo mosusu photo tikaka, bablo mosusu photo changeaka, bablo mosusu photo bongisaka ekozala bien penza makasi. Courage na ye moko pasteur na biso le pasteur Mike Kalambai, to yebike na minute oyo, mitema to makanisi ezaka likolo. Bato ebele biso personnellement to mituna nzambe jour wana ekozala nini, mais par la foi nous croyons surtout que makam nyonso e okende bien biso toza bana nzambe. Quand nenge to yebi l'impossible n'est pas Dieu, nzambe na biso ata soki bitumba eye ya ndenge na ndenge, mais titi to koma na suka nzambe na biso alakisaka toujours que non aza nzambe, il est souverain. Alors ba félicitations à pasteur Mike Kalambai d'avance. To yebike avec Dieu makam nyonso ekotambola bien. Chers chrétiens de partout bolandaka Etoile Nines TV, to yebike makamboyo eza pona lokumu nzambe. Alors tango bo sambila kaboti yango pe na ba prière, nzambe alola azala au contrôle na jour wana. Nzambe alola amilakisa, nzambe alola amonana, alakisa penza elongi na ye, wana nde eza prière na biso, wana nde eza oyo tozoluka, parce que tolingi réussite totale na makam nyonso
Congolais, Congolaises, partout ozali kotala biso, toyeli yo offre oyo ezali na kati ya maluku, vente ya terrain ya 20 mètres sur 15 awa na kati ya commune ya maluku, terrain oyo ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat, ezali terrain oyo ezali na problème ata moko te. Ndeko na biso ozali kotala biso, contactez biso na numéro oyo ezali affiché na bande d'écran na bino. Contactez biso pour na précision. Terrain oyo ezali kotekama na $350 ya pamba. Na $350 ya pamba ozui terrain na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozo somba à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata, vous avez la possibilité il y a kofuta ndambu. Voilà opportunité yango na porte yanda kunayo. Contactez ba numéro na biso o ezali affiché pour na beaucoup plus de détails.